Alléluia, alléluia, shalom, shalom, peuple de Dieu. Tokutani suna tango oyo ngana bino tokutanaka. Na yebite sika yo zali so bozana tango ni. Na yebi na bino te. Na yebi yo okulandela message oyo te. Mais ne soke kutela yo kutela yo ata ba baza bakota live. Nzamba pambola bango ba opa yo otala sima nzamba pambola biso pe lisusu. Nzamba pambola biso tokutani suna tango oyo tosangani lisusu po na kombo na ekaka. Na kati ya media tozo sangana tokutani po na lokumu na nzambe. Na tango oyo toye lisusu po to beta masolo ya nzambe, to beta masolo ya nkolo. To solo la lisusu masolo na biso to solo laka. Nzamba pambola moko na moko. Nzamba pambola biso lisusu na tango lokwa tokutani. Na tango oyo na ngito solo la mwa lisolo moko mukie kaka. Eza na munene me to sali yango synthèse ya muke. Na tango oyo ngai toye lisusu émission na ngana salaka tango ekoki. Tango ekoki oyo ngana yo to praise God. Tango ekoki ngana yo to solo masolo nzambe. Tango ekoki ngana yo to solo la to talisa batu ki e Jésus. Tango ekoki ngai na yo to pusana lisusu liboso nzambe wana. Tango to pusana lisusu liboso nzambe wana to lobiki tango ekoki. Émission na ngai titre émission na ngai intitulé na Jean 4:23. Tango ekoki. L'heure vient, elle est déjà venue, que les vrais adorateurs adoreront les dieux en esprit et en vérité. Donc, tango koki nango, basambeli ya solo bako sambela nzambe na molimo, pe na bo solo. Ngana yo to ya bo tango koki, to kutana, to tango na biso koki, tango ya ngana yo koki, to kumisa lisusu nzambe wana. Pe tango na ngana yo koki, to simba bilaka na biso. Tango na ngana yo koki, tola ta ceinture ya cuirasse eza vérité et justice. Tango ekoki tola ta bouclier de la cuirasse o ezali foi. Tango ekoki ngai na yo tola ta casque du salut et l'épée de l'esprit o ezali parole de Dieu. Tango ekoki tola ta chaussure à nos pieds, les ailes d'évangile. Les ailes d'évangile de paix. Tango ekoki, tango l'air ekokaki, anazwa ki mwana. Tango l'air ekokaki. Simeon, asimbaki bilakana, ya monaki yango pa simbaki. Yango lelo tango na ngana yo pe koki, to simba bilakana biso. To simba promesse. Tango na biso ekoki, to simba pe promesse onzamba bombela ki biso. Totika kolela. Tango ekoki eska to banda kolela tango ekoki to seka. Tango ekoki ya bonne nouvelle. Na tango oyo sans plus tarder to koti suna na to ko tika moment na biso na maboko ya Nzambe
Oh, merci Seigneur Jésus, Nzambe na nguya, Nzambe na bomoy. O sangisi biso lisusu na tango oyo kolo na media po na lokumu na yo. To yesu to tombola kombo na yo kolo tango ekoki to lobela yo. Tango ekoki to parler de ta part. Na kombo na munene Nzambe o remercie yo lisusu ndengo sangisi biso. Moko na moko tika ete message yo ko bimeza la yangate kasi zala oyo yo nazala canal oyo yo ko utiliser pona ko bénir mutu moko na poko alelo. Na tiki se a frère na maboko na yo oya kolanda na maboko na yo so pe par na ye na kombo na munene nous te prions ici amen. Na tango oyo ngai na bino na ye tozo solola li solo na biso eza penza ya munene makasi te eza vraiment munene eza vaste mais biso tozui parti moko muke tam na biso ya lelo eza confession sincère amen au sali. Confession sincère amen au sali. Donc, tu intitulé en na livre ya Zaché. Donc, il y a un qui expliquer sali. Babi, confession sincère, c'est thème de ça, confession sincère amen au sali. Donc, il y a un qui expliquer mouke sali na confession. Donc, il y a un qui expliquer non sali. So totali na dictionnaire sali zo ebisabiso na Bible dictionnaire zo ebisabiso Ancien Testament, les principaux mots hébreux utilisés dans l'Ancien Testament pour salut à la sens première de mettre au large avec le sens métaphorique d'être libéré ou d'être libéré de toute limitation. Il peut se rapporter à la délivrance d'une maladie, du malheur ou des ennemis. Surtout qu'est-ce qu'on a au Nouveau Testament, dans l'Ancien Testament. Dans le Nouveau Testament, ce terme dans son usage profane se rapporte à quelques rares cas où des personnes ont été sauvées de grands dangers, de graves dangers. Hormis ceci, il se rapporte à la délivrance morale et spirituelle. Le mot sali n'est utilisé qu'une seule fois dans l'évangile. Le mot sali n'est qu'utilisé une seule fois dans l'évangile synoptique. Mais Jésus utilisait le terme sauvé et d'autres mots semblables pour décrire sa mission et pour indiquer ce qui est demandé aux hommes. Voilà, la Bible, il y a sali. Tu peux si définition qui est sali ou tu as comme muke, c'est quoi auto qui est la confession. Bible zoe biso confession dans l'Ancien Testament et Nouveau Testament. Le mot a deux sens. C'est d'abord la joyeuse déclaration publique d'une relation personnelle avec Dieu. Voilà, Ancien Testament, Nouveau Testament, et confession, dans l'Ancien Testament et Nouveau Testament, les mots a deux sens. C'est d'abord la joyeuse déclaration publique d'une relation personnelle avec Dieu. Et c'est aussi la reconnaissance d'équipabilité et des péchés par un signe extérieur de repentance et de foi. Ancien Testament, Ancien Testament, elle prend souvent la forme de la louange pour les actes puissants de Dieu. Ce qui amène naturellement à la confession du péché. La confession peut entraîner l'adorateur à une consécration renouvelée envers Dieu. Elle n'est pas seulement personnellement, mais peut comporter un élément liturgique collectif du grand pardon. Dans le Nouveau Testament, la confession est la reconnaissance de quelque chose
en accord avec la communauté et surtout l'engagement de soi-même envers le Christ, plutôt qu'une simple adhésion intellectuelle. Ainsi, confesser Christ, c'est les reconnaissances comme Messie, Fils de Dieu et Seigneur. Cela est lié à la confession des péchés et au désir de pardon. Wana tomeki ko tirer moi muke na Nouveau Testament na Ancien Testament ndani confession de ba oyebisa biso pour la confession na Ancien Testament ba bi ke eza louange pour les actes puissants de Dieu qui amènent naturellement à la confession du péché. Wana eza confession ba bi thème na biso ezali confession sincère amène au salut. Donc ceux qui te confesser sincère et omema biso na lobiko eza omema biso na lobiko. Donc tozo ni na biso to intitulé yango na Bible na Nouveau Testament na Luc 19 1 à 10. Toko tanga je lis au nom de Jésus. Jésus était entré était dans Jéricho et traversait la ville. Or, un homme riche appelé Zachée, chef des collecteurs d'impôts, cherchait à voir qui était Jésus, mais il n'y parvint pas à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur la sycomore pour voir Jésus, parce qu'il devait passer là. Lorsque Jésus fit arriver à cet endroit, il levait les yeux, les vit et lui dit, « Zachée, dépêche-toi, descends car il faut que je m'arrête aujourd'hui chez toi. » Zachée s'empressa de descendre et l'accueillit avec joie. En voyant cela, tout murmurait en disant, « Il est allé loger chez un homme pécheur. » Mais Zachée se tenait devant le Seigneur, lui dit, « Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si j'ai causé du tort à quelqu'un, je lui rends les quadruples. » Alors Jésus dit à son propos, « Le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que lui aussi était fils d'Abraham. En effet, le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. » Zachée azaki collecteur d'impôts. Donc, Zachée azalaki collecteur d'impôts. Ngai na yo, na vie actuelle, to yebi, batouana nde bazalaka. To yebi, en tout cas, ata Zachée, ndenge zalaki wana, ata na mokila kala, ata na mokila sika, mutu moko ta linga ba collecteur d'impôts wana. Mutu nyo surtout, en tout cas, vraiment, ça a un problème en cas, c'est pour na batouana d'impôts. Mais ce qu'on y est, azalaki yango. Azalaki yango, mais est-ce qu'on y a bandai ko sala, abandai ko collecter impôt, azaki ko collecter impôt, surtout tali souple, combien Zachée collecteur d'impôt, mais sa fonction devait lui attirer le mépris de ses concitoyens. Donc, c'est-à-dire, fonction zaki ko sala, et ça qu'on s'appelle ça batouté. Donc, mépriser vraiment. En tout cas, babane ko sepelate na comportement na ye. Biso ngana auto yebi, ngana auto yebi, mutu oyo, ngai na koko pese exemple, moi mukie, ça, dans parenthèse. Na Kinshasa kana wenze ne bateka na wenze. Na wenze, hein. Tata moga pteka abatike na ye, aye wakuti mama mwache malala na ye, apena uchocha malala, ya ye apesi etike. Le apesi etike, maman on a tali tike bo, azu déjà kanda, ya leki na ye, awe on collecte mbongo après. Le tata na zongi discussion benda mama wana. Soit disant que ndego yo tila nga tike avanga na teka, ezalo kwa ke, yo, ongo modir nga soki ndeni. Ko soit ne bandi bitumbe, bandi place wana, bazu mbeli ya malala batie muta wana teka batike. Wana tike ya pamba. Parce qu'on ngai na yotala oyo Zachée azalaki na. Zachée azaki collecteur impôt. Na Israël. Ezalaki ka collection impôt.
Azalaki soumise. Donc, les Romains avaient soumise à des lourds impôts. Donc, moko azalaki donc impôt na ngozaki makasi. Mais ce que bazio ba tie au place wana ba ngomo ba comprendre que et ce que to tie muto yo et ça formé sika moko a obunda. Mais bazio ba tie wana. Bazui zache ba tie wana. Non seulement ezalaki kake pour bazui ba tie batu bazalaki na problème makasi ba ki na lourd impôt na ba yaki likolo. Mais les Juifs s'opposaient au paiement de ces taxes car elles servaient à soutenir un gouvernement étranger et à ses divinités païennes. Mais ils étaient bien obligés de s'acquitter. Babike, abandaki ka ko fout s'impoter. Azaki ka ko fout s'impoter, mais abandaki celle la divinité na bango païenne. Donc azalaki te lo ba ke net occultiste. Donc ba peso poste, ozaki occultiste. Donc azaki mutu moko vraiment azalaki vraiment na kati ya makambo ka biso to boyaka. Makambo biso to linganda bato biso to akizaka bato to boyaka des achats zalaki. Mais si ko to à part ça wana zaki pe na mbongo ebele. Ngana to yebi occultiste. Ba grand messie occultiste za na ngote ke o aziki si asali bote. Là ba ba un occultiste et ça des grand messie donc mutu moko za na ba valeur. Mais ce qu'on zache à mon aki que oh ezakati na ba divinité ba ko servir na ba oh nyo surtout ayoka ki posa wana lobi ke na kende ko luka nzambe luko ngana yo pe to yoka pe posa to pusa na to ke ko luka nzambe zache pa yoka ki posa wana ayoki posa lobi te lelo na za na mbongo na ozo biloko mais na zo servir ba divinité na bango lelo so ngana kufi na o passer éternité nanga wapi. Donc, ami zongi kati na ye moko donc délivrance à moto et sa prise de conscience. Azu prise de conscience. Habite nazo kende. Atu habite na kena lukana Jésus wana. Loko ngai na yope. Totiki banda kuna biso. Toke na repene l'église. Toke yi partout. Mo vando lobite na ko lukanzambe wana. Nake ko lukanzambe eloko azarchepe amona ke leke lié mutu o yako ako lobela zate donc c'est que loko bazo tanga kombone c'est que penasa ki un bon travailleur donc abane ko travailler très bien mazo azo sale la bango musala azo sala pe ba divinité na bango donc azo sala donc nyonso entre temps amoni koma ki charge pona ye zacha lobite nakei ko lukanzambe. Zaché a poussé na bia yo lukanzambi. Mais tala na nous les zaché ayaki ko lukanzambi. Zaché aya poussani. Zaché a lobi babi Jésus était entré à Jéricho. Or a traversé la ville. Or un homme riche appelé Zaché, chef des collecteurs d'impôts. Donc les Bible les autres riches, ce Bible tango riche, ça riche hein. A qui vraiment riche, a qui collecteur d'impôts. L'air aïe atali boye komeli kilo eza bilo mususu ngana yo so ekomi kilo to zana iska okimila te foto kimila ka panza ayaki yoki penza alaki na bon temps bon moment ayeba ki donc ayebi bien ki a ciblé penda vanda habité na moment o na air yo jeza oleka place wana sacha pusani zache a pusani zacha aye bo alobi te na ko lukanzambe wana o yo charge na leki lelo so ngana kufi biloko ni se otikala abana pe ko mona biloko ngalo ko ngana yo to so mona biloko nyonso to bat o mbongo so to mona ba miter ba shira ki lelo ba okufa tala ba o ba sali so to moni ku to ko pesa musika te na makolo so ka Mobutu azaki na ni tala bo o Mobutu ala inango mena suka nango se kai tai moko na batu nyonso ba sika donc te atalika alubi telekelinga na kende ko lukanzambi eloka batu pe o biso to yebi ngai na yo akoti na kati église chapitre 3 verset chercher à voir qui était Jésus mais il n'y avait pas il parvenait pas à cause de la foule il avait car il était de petite taille babi que donc foule ya la ke belé donc azana posa penda mona nzambe mais foule les autres empêcher pour ça qui n'a taille mouké foule le ngai na ko représenter péché ça musu nzambe azo zela ngana yo na dimension moko élevé nenga banda ozela zache na dimension mais tellement péché zali et au diminuer so ta ils ont quitté so na se ils ont quitté sa biso na se mais tellement azala qui na détermination
oh nzamba zo senga biso face azaki vraiment déterminé que lelo ngai fona mona Jésus azaki déterminé malgré taille na ye aluki ba manigance nyonso tu ndenge akoko monela kaka Jésus wana Zaché aye il était un petit Ayabi il courit avant et monta sur le donc à monique ce qui n'a pas na sima batu oyo nako ce qui n'a pas na sima ba juif na zo salela na Israël na omona Jésus te habité ngana yo to habité na zo décision so na kana sima bato na landa bango na salela bango na sala ba divinité na bango na salela occultisme te na yo mona nzambe te na yo mona na yo ko zo vie éternelle te en tout cas akib kanisa tiki foule eza kwa mpeshe ye foule wana eza penga na yo la biso to apesha ka batu oyo basa na posa ya kopusa na peme na nzambe me ngala to za kwa mpeshe ke biso to stoyeba nzambe wana yo oza mutu mabe ngana combien de fois to kangela ka batu oyo basala kala ya mwana foule eza kwa mpeshe ye eza kolobane ye bonne ki saite aza mutu mabe afutisa biso impo afutisa biso impo mais toza nango kana motema toza ko kangele nzela alingia mona Jésus ngai na yo toza ko kangele kanzila to so total na 4 akimi pena mbangu donc azalaki vraiment déterminé azalaki pena déterminé il a couru pour voir Jésus parce que il devait passer par là donc Jésus fallait aller à place wana ayaki na bon moment ayi na bon temps ayi que nzambe Jésus fallait aller kawana abandi mbangu donc wana donc avec empressement habité azaki déterminé qu'il faut na mona nzambe wana aïe ce total na 5 lorsque Jésus fit arriver à cet endroit il leva les yeux il vit et lui dit abinzambe donc là a commis na bon moment na bon temps Jésus là a commis place wana atalié na likolo Zaché dépêche-toi descends car il faut que je m'arrête aujourd'hui chez toi. T'as laissé moi n'engwa. Biso ngana yo nzamba sa lobela ngai na yo. Oh ngai na yo Angèle, ngai na yo Annie Pedro, ngai na yo Sœur Thérèse Félicité. Oh nzamba sa lobela ngana yo ke boya lelo kita na kovulala leo na ndaku na yo. Aba sacrifice de sala kat. Olongwe na ndaku. OK, une église. Wana eza sacrifice to sala. Jésus peut to kenda ko luka Jésus. To kutana pena Jésus. Mais to yoka o elandi. Zacha kiti Zacha sa pressante de descendre. Et l'accueillit avec joie. En voyant cela, tous en disant, il est allé murmurer, tous en disant, il est allé loger, c'est un homme pécheur. Ngai na yo na kati église. Muta oluka nzambe, tala mbangu pena zo sala na motema mobimba. Zacha saki mutambongo, atala ki rang social na ete. Atali rang social na ete, bite so na tali rang social na nga na obikate. So na tali rang social na nga na omona Jésus te. So na tali rang social na nga te. Malamu na telema, na kimamba una kende amonanga. Donc cela veut dire nzamba na ozela piste Zaché na dimension. Là ya moni Jésus. Et ça quoi ngai na kati église. Là batu oyo biso to yebi ya mabe. Bakota kana kati église pour la première yaka oluka Jésus. Réaction ya ngana yo zalandeni. Est-ce que to tikela bango espace? Est-ce que to mirimi a raté? Est-ce que ngai na yo la muto yaka na église sika? Biso batu to zalaka déjà wana. Et ça foult. Bon, telemi Zaché ko lekate. Zaché alianga mbongo. Zaché ibanga mbongo. Zaché afutanga impo. Afuta tata la biso impo. Zaché asala boye. Nyoso. Totangela ka batuka makambo akala. Otangela ka mutu likamba sa bosana. Yozo bosana te. Uso tangele kaka. E aloko fulu wana. Ba lingi kutu Zaché lekate. O Zaché oyo. Ya mona Jésus. Au mona te. Asala boye. Asa kolete impo. Asa occultiste. Asa boye. Nzoka posa ya Zaché na kati na ezalaki ke amona pe Jésus. Abongwana pe. Ezala batu ebele bazo ya na be église po ba bongwana. Me ngai na kati église. Eloko ni to sa. Soki mutu wana ye na zel na ye avec empressement. Tala o Zaché salaki. Atiki batu nyonso tu na sena biso batu bana o mimi. Amati likolo. Amati au-delà.
allez nzamba jésus amoni mbala moko alobi ne kita jésus alobaki na le côté jusqu'à lobi ka kita lelo na kola na ndako na babandi ko mirmira ke kola la pamuta masumu ake ko sala boye. Oh mes sœurs et frères, ngai na yo to changer comportement. Na quatre églises to changer comportement. Partout tozo zala to changer comportement na biso. So ki to moni mutu aye to yamba ye na lolenga yeli. Eza relation ye na nzambe aye ko luka yo na ngai te. Tango ya mutu wana soke koki. Amoni ke oh non, tango nange koki, tango azanchela ekoka ki aluka Jésus. La ye groupe foule comme ko tchatcha e bakal. Allez là amoni Jésus, ba comme mirmire. Netingana to mirmiraka. Et alors quoi moi ça Potiphar, to un exemple moi ça Potiphar. Azui elamba ya Joseph, là ya zaki na preuve ya elamba Joseph Alexis Batu. Na boyaki. Atikala ki na azaleka na elamba Joseph. Joseph akie na côte, azaka na elamba Joseph. Joseph akie na prison, azaka na elamba Joseph. Joseph asa bima ki a komi gouverner, a komi ko gouverner. Ya zalaika na elamba wana. Ke ngana to ebili solo wana. Eza lelo yo moni mutozo ya l'église. Mutozo ya ko bongo la motema. Asa moni ka lembi na biloko ya zaki nango. Tozo pousser bango libanda. Tozo tindika bango soit disant que biso to kanga kanga Jésus yango. To kanga kanga nzambango te. Omona mutu ndenga ye wana. Ndeza chaise mutu azu grâce. Mbala moko Jésus amoni. Combien de personnes baza ba umela na fulu wana? Jésus amona ane banguti. Combien de personnes ba umeli na fulu wana? Oh, bah, on mirmirer. Combien de personnes? Bah, mon a Jésus te. Bah, mon a te, bah, mon a bango, Jésus mon a ne bango te. Kasi ça, dans la mouta e sima, bah, la mo Jésus moni. Moutou soka koko ya, mouta ko uzala na nini na ye, na ndenge ye azo sambela, na ndenge ye azo monela makambu na ye, na ndenge ye azo yambela nzambe. Oh, la rakoti, Jésus pe, azui zaché. Babandi ko kende, babandi ko sala pena gut ensemble, ezo leke la bato. Mutu wa musumuki, ngai na yo, to pesa mutu nyoso to komona valeur. Eloko nyoso mutu o sala biso ya ta ya mabe, soki yo ko limbisa te, tika kaka, tika ye, relation na ye na nzambe. Le mususu, kaka ndenge aye ko luka nzambe wana, akuzonga awe ko sengo pardon. Le mususu ndenge aye ko luka nzambe, bon yos kozo kanga ye kuta vamu aluka na nzambe wana. Ngana opeto luka nzambe, zache pa luka nzambe, amona ke nzambe mimonisa ke se fait trouver. Jésus a mimonisa ki. Zache ba comment ça la route ensemble na Jésus. Ba komi ko kende, bazo tambola, bazo kende ti, bazo kende. Jésus jusque là Jésus aloba ke loko moko te. Jésus aloba ke loko te, bazo kende kaka na zache. Et là on quoi ngai na to kenda ke église. Jésus na loba te. Jésus na lobate, ngai na to lobisa Jésus te. Na prière na ngana to lobisa la dans Jésus te. Mais Jésus to mon Luka et to mon naye. Awa zache Luka ki Jésus. Jésus pas mi moni sakit. Bazo kende na zache. Bazo kende na zache. E alokwa ngai na yo pe. To kenda to kutana na nzambe. To sala ba sacrifice. To lala libanda. To lala ba retraite. Et ça sacrifice. Ba balobi bien vaut. Bible personne bien vaut les sacrifices. L'obéissance que les sacrifices. To sala pe ba sacrifice e belé. To komi wana. Zache zo kende ka toujours na Jésus. Bazo kende. Bazo sala route ensemble. L'air ba komi na nzela. Batu wala pe batika ba na mirmi to tika ya kende eloko nini ya omona kuna asa mutamasumu nzoka nde zache penda na motema na asa kotisa ki Jésus ngana to yebite muto asa koma iko sambela asa kotisa ki Jésus relation ya na nzambe ngana yo peto yebite tango na yende koki ngana yo peto yebite to tika na kisongi ozo loba o tika lo tonga ka muto asa mati to pesa bato espace mutu soka yo bongo la motema kotala te oya zalaki lobi tala oya zo koma lelo tala oya ko koma lobi to ebite za likambo nzambe likambo yena nzambe zache sali route ensemble na Jésus baza ko kende bazo partager bazo kende bazo loba bazo kende bazo solola loko ngai na yo pe to solola ka mikolo na prière eza dialogue tatara mwana to solola ka ndepe zache abanda ko solola na Jésus là bazo kende to komi na 8 mais Zaché se tenant devant le Seigneur lui dit alléluia ngai na yo eloko sengi biso yango yo Zaché zo kende na Jésus jusque là na Jésus aloba ine pelote Jésus aloba ina zo kende kola na ndako no là alobi na ye alobi Zaché a stoppé Jésus abisi Jésus habite
Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai causé du tort à quelqu'un, je lui rendrai les quadruples. Et c'est lui. Voilà dans les achats que donne à Jésus. Bako sala masolo andero nantela. Ngana ototika li tozotonga kaka. Ngai na otozotika. Bato batika la bazotonga zaché. Les achats ba ki azo zongi c'est la bango 4 fois. Soka zoki ya bango c'est ba boya mbongo wana. Tozo kiti. Soki muta zo poussa pa azo ya e pa nzambe. Les achats yaki. En tout cas bato nyoso balinga les acheti. Occultiste. Nyoso tu ba traita ki. Mais il y a ça qui n'a pas ça wana asa lemba qui façon ya komela qui asa kara posa mona nzambe. La lobby na nzamba lobby je lui rendrai les quadruples. Alors na neuf alors Jésus dit à son propos. Alléluia. Jésus dit à ses propos donc ba lobby leurs achats à lobby ba propos na ye yango tinda ki nzambe aloba Jésus lobby si Jésus ngana yo eloko yo zanga biso to lobby sa nzambe ko mama nanga ya mwasi sœur et frère to lobby sa nzambe abi Jésus dit à son propos, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que lui aussi est un fils d'Abraham. Wana bato wa batikali to tikali na bisoka na kombo za shenga na yo mabe koloba kofinga okitiste wana eloko ni ba okeko sana Jésus jeta osundola ye boy mais la lobi na Jésus afongoli monoko Jésus ko Jésus lobi le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que abi salut est continue ndako na yo obiki tu es sauvé. Mais ngai na yo tokutana na Jésus est-ce que Jésus saloba na biso? Est-ce que Jésus saloba na ngana yo? Maman Victoria, est-ce que Jésus salobela ngana yo? Tala lobby à propos ya Zaché. A lobby na ye, Zaché lobby ke na yebi ke na za muta masumu. Ça c'est vraie confession. Tam na biso sali que la confession sincère amène au salut. Zaché à reconnaître nanu ke il est pécheur. Alors reconnaître que naza musumuki, à reconnaître que naza musali mabe, à reconnaître pas au lobby bien que, à reconnaître que et loko nazo sala et ça peut malamu te. Ce que ça là qui malamu, anga lo bate que Jésus na opesa nazo pesa biloko nanga na ba pauvre, abi 50% ba bien nanga na opiango na ba pauvre. Oh, so totali na Jacques 1:27, ba lobby vraie religion. Ezali o ezo soutenir ba veuve na ba orphelin. Na Jacques 1:27. Siko ngai na yo Zaché na miniti muke a double biso. To tikalika na kati église wana. Batu bazo ya sima. Muto aye ayeko luka nzambe nzamba mi monisi. Muto wana ke avancer na prière comme tu bakal. Omoni ndenge zali awa awa folanda ligne de conduite mutu tika ye pesa espace nzamba utiliser façon alingi ko esalela ye ngai na yo to soki to moni mutu asa salaki mabe o eleki ngai na yo to zongisaka yango te koma lokwa ngai na yo to komi kosumuka. So totali na 10 balobi en effet le fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Nzamba zana ba o baza ko bunga. Nzamba ana posa ya aye ko bigisa ba o ba bungi. Azo biso 5 sections na kati ya bergerie. Est-ce que ngai na yo to totali Zaché la kena ko luka Jésus bana luka Jésus asaki na petite taille et loko mokote e bandaki asaki na assurance nini. Assurance nini azalaki nango ke ngana komona Jésus mais détermination ya azalaki nango avec foi alobi te na komona mutu wana yango azwaki pe espace oya servaki ke Zaché amona Jésus au-delà eza sycomore amati likola sycomore amoni Jésus pas moni eza lokwa ngai na yo lelo eloko ni tomi tuna question eloko nini ngai na yo tokoki kosala pona tomema batu bamona pe Jésus. Eza la question ya nga na yo ke eloko nini ngai na yo tokoki kosala pona kopousa mutu pembe na nzambe
tozala eloko nini ngai na yo tokoki kosala mpona kopusa mutu amona mpe Jésus oyo azoluka eloko nini ngai na yo tokoki kosala mpo mutu mpenza donc acomprendre mpenza ke te bato oyo baza deja na Jésus elongo ate baa na posa mpe biso mpe to rejoindre bango totika soki mutu aye mutu asasala likambo eleka okutani na mutu na balabala obandi kobetela elisolo akala oeleka la misu nzambe abosana asenga bolimbisi relation na ye nzambe babongisa yo tikali kaka omoni mutu wana asalaka boye otikali témoin jena otikali kwa mosa Potifar te Joseph wana elambani naza nango atikali ne lamba na maboko mutu akoti ake na tribunal atikali ne lamba na maboko mutu ake na prison atikali ne lamba na maboko mutu ako mukonzi otikali na preuve o pesa ya lokuta ngai na yo lelo na pokwa lelo naza message nga na memeli nga na yo tozala ba oyo bakosala de façon que ya tozala rôle ya sycomore tozala oyo toko ngumbama batu pe ba matela biso ba mona Jésus au-delà Tommy kitisa humilité aux archers alaki nango atalaki rang social na ete atalaki abaki soki na luki Jésus wana na obika eza pe na batu mususu ba ndinga na biso ba na posa ya kopusana ba posa ko pusana ba mona pe Jésus ba simba pe alobela bango pe ba yoka mais ngai na yo rôle Césani to cha bango bakal to mirimira kozo mirimire o bo mutu aye église ayoki déjà bokomo loba ye pa komia akomo sambela en tout cas sambela pena ya bosolo atika pe ko sala mabe. Ça, c'est nous, les chrétiens, les chrétiennes dans l'église. Et ça, rôle na biso nde to sala bongo. Mais na tango oyo, ngai na yo. To pusani, to moni zaché, to moni zaché, azalaki collecteur bepo, azalaki ko sala mabe, azalaki donc azalaki vraiment émetté. Azalaki émetté. Nga mona yo to yebika na Kinshasa muta DGRK. Ayela ko première fois deuxième fois nanda. Obine ozubando zwakanda mais ce que tala yazalaki donc Paul toloba ke abane ko servir Israël donc azalaki vraiment un homme grand messie un homme réputé mais tala na mbongo yazaki nango atali alobite o eza lobiko te o eza eloko te mais lobiko eko ute pa nzambe soki to moni mutu azana atakuta azana ndenge nini atazo continuer ko sala mabe yoko boya te solola na ye bien solola na ye na kimia zala penza sycomore o eko matisa mutu wana eko bakise tai amona Jésus o kanisela yo ngai na yo to tala kapa epai te so to tali pai so ki pe to ngai na yo so ki to yebi bien que to sala ki na biso mabe to zala penza ba o to pusara le suli bosa Jésus tem na biso lelo zala ki confession sincère amen au sali zaché a comprena ke na zali mosumuki na zamu sali mabe na offensa batu ebele na sala batu mabe yango wana na yoko luka Jésus na bika la rakutani pe na Jésus atika ki bongo te alobaki la ya lobby si pe Jésus alobi maintenant le sali est entré dans cette maison et on le voit aujourd'hui dans cette maison le voit ngai na yo to lobby sa pe nzambe aloba na biso pe mukolo mususu to kutana ngana to kutana na nzambe est-ce que nzambe sa lobela ngana to yebiti point d'interrogation ngai na yo to pusana to tala mutu nyonso to komona na nzela to tali na miso malamu to tala eto minimiser yete asa mutu nzamba sala quelque soit situation na ye asa mutu nzamba sala yo zwa kaka pema to ate dans la copie exemple ngai na sala place ba ke na zakera mais nazotala mindele to lobana mindele pamba mundele mutu ataza ndenge nini ata ko servir ne lokote mwana mobali mwasi obi kaka di fait kazo pema esili pa mundele yango wana azala za forme nini kaka pema wana kabi c'est que bato basa la Bible donc ça mazana pema apesi souffle de vie n'est pas mutu la mutu wana za na souffle de vie pesa e valeur mundele soki ka mutu azo pema zo loba mundela pesa ke valeur même va azo loba te kaka zana souffle de vie en tout cas mundele ayebi ndeni na mema batu wana ngai na yo lelo to
considérer batu na biso ichi oda oba pembeni na biso. To considérer bango ata quel que soit niveau nini ya lèvre la mabende ngazali. Muto ko silise loko ezaka nzambi. Ezaka soki yo oteye parole de Dieu. Oteye parole de Dieu. Yo teya ye kaka pamba. Yo banda ko corriger ete. Yo banda ko loba na ye te omoni ndenge zali makambo yo te. Yo teya ye parole de Dieu solo la na ye comme mutu nyonso. Po mutu mususu ka la omona mutu wana sala amabe. Po na pusa na ta pembeni ne ba solo la ba sala li solo. Alingi te. Donc bongaye le ki biso ba chrétien. Bongaye le ki ngana yo. Oh, tango e koki. Ma sœur, mon frère, tango e koki. Tango e koki. To considérer ba tunyoso. To considérer mutunyoso azo pema. On zamba pesi pema. To considérer. To considérer pour nzambe pa na posa na ye. Pour la zachi abanda ki kofuti sa bempo. Ayeba ki te. Toyeba ina biso peteke nzamba ko nani. Ayeba ki na ye peteke o nde na futi sa bempo. E bana sala batu passe. Mais batu wana ngai na yo. Ba ayeba ki teke un jour ako yape ko bongo la motema. Zacha ya ko bongo la motema ezalo kwa moyibi wana na croix. Tala biso donso ba chrétien. Jésus te tozo ko welela Jésus. Mais moyibi wana na croix azora baptême. Est-ce que moyibi wana na croix asala ke évangélisation? Oh, mutu na mutu nzamba sa yela ke lolonga lingi. Azaki ka pembe na nzambe. Jésus akuta ki bango déjà. Bakangi bango na miyibi batie bango pembe ni wana. Azui grâce na croix. Là bazo ke bazui grâce na croix. Donc das mini ke ngai na yo. To juger mutu wana te. To tika nzambe ndako juger. Ngai na yo to te ya ye oyo nzamba lingi azala. To tika Koko, omoni mutu asali kamo. Oyebi relation mutu wana na nzambe te. Okoti kati na ye te. Oyebi te. Otelemo banjo jige ye. Mabe. Batu nyonso ba jige ki zarche. Mais les archers a ye aki. Amati kwa si comment Jésus amona ki ye. Et belé na kati ya fulu wana banda wa kwa empêcher. Banda wa mirmire. Jésus pe la nsuna amona bangote. Dame souba on peut bakutana na bangona Jésus te. Mais ils sont là dans l'église. Bazali wana lokwa ngana yo na kati église. Mais tango ekoki lelo to considérer batu nyonso. Mutu po a considérer to mutu oyo no sonzamba sala to considérer. D'ailleurs mutu wana omona ke amour o mutu a memeli ngai. Ana souci nanga a Olanda yo. Côté ya mutu évangile a kochola te, côté ya mutu te po kitisa ye, côté ya bakita mutu te. Là musu mutu wana a bien koleka yo devant Nzambe. Là musu mutu wana relation ya Nzambe eleki ya yo. Eleki ya ngana yo. Mais ngai na yo to mi moni si to zo kanga Jésus ngo to zo kanga Jésus ngo to anisika to zo ke na ite. To zo pesa témoignage pe malamu to ngana yo to zo pesa te. Mais to zo pesa peka ya mutu wana ya mabe. Po ngai na kati ya société na biso ba chrétien. To koma ko se glorifier na mabe mutu asali. Soki mutu wana sali mabe biso to komi ko se glorifier na mabe oya sa ngai te moni ngai nzambe na sa bien te to se glorifier na mabe mutu asali te. To yo kamawa to se compatir na ma oyo komelier. Po to on sait jamais. La musu ye la lobaka oyo yo ko bimisa na munoko na yo. Yango wana ekopusa ye pembeni ya Nzambe. Toza la ba sycomore oye mema ki zache au delà pa mona Nzambe. Nzamba zo zela biso na dimension, azo zela mutu wana na dimension. Mais Nzamba sa pointé doigt ayebi ke eza avi pinga muta komisa mutu wana na dimension pour Nzamba mona. To yebi bien que c'est meki mifi. To yebi bien que Nzambe mutu ava mutu wana Nzamba mon Jésus mona mutu wana. Eza c'est mifi muta komisa mutu wana au delà a mona Nzambe. To considérer batu nyonso, to soit batu nyonso considération. So ki mutu asali o mabe, c'est bon. Vanda, lata mutema bon Nzambe. Oh, so ka yeko sengo pardon, te a poussana accorder pardon. Nzamba zo senga bongo. La parole yoko bimisa, eko touche ye. La yoko touche ye. Oh, représenter si comment. La mususu ka ndenge yo lobi na ye. E memi ye, e poussi ye lisusu pembe na Nzambe. Toza la ba oyo, tozo poussa batu, ba mona Jésus. Toza la ba oyo, to poussa batu, ba kutana na Jésus. Toza la ba oyo, tozo mema batu na salut. To mema batu, to poussa ba mpa Jésus, ba zo ape sali. Soki yo moni, oza sauvé. Siko yo, frère na aza pembe na aza sauvé te. Azo sala ka mabe, na place o tonga ye. Te, yo bondela Nzambe, ta bondela Nzambe. Comment solo la na ye, solo la lemsu moya pamba avec amour.
avec amour. Oh, tout ça l'évangile, il y a amour, il y a humilité. Yo so côté amour, ozo na bongai. Donc zo laksa pena ke yo, so koma na level moko boye. Tala wana zo ba osala ba masumu wana eza bango. Yo pe so koma na level mo alikolo. Nzoka pa level, pa nzambe level ezate. Na minute wana ndeka na lobby zaché, les zaché ayaki mbala moko bampesha ke bamona ke mutu mabe mbala moko jeza mona ki nzamba ko la jeza ko lala na ndaku na ye mbala moko akoti si sali donc mutu ozo minimiser lelo oyebi te la musu sali ko kota na ndaku na ye ya yo na ekoti te koloba ko finga ko tonga ezobotela biso lo côté nous les chrétiens mais dans la méthode se tenir mais dans la méthode ça l'évangile il y a amour il y a pardon il y a humilité donc so tozana biloko wana misatu. Oh, toko tonga, toko benda batu bako yoka posa ya kopusa na lisusu liboso ya nzambe wana. Na tango oyo na ye tokumisi nzambe, tokomi na message na biso komi na ngona suka, message nga la memela kibino, thème na ngai ya lelo ezalaki confession sincère amène au sali. Soko lobi nyonso ozo reconnaître oyo yo zali, ozo reconnaître masumu na ozo reconnaître que ozo mutumabe devant Dieu, devant le Seigneur. Oyebi ke o naza boye. Là yo kota la nzambe pa ko yeba, ayebe ndenga ko accorder yo sali okozala sauver. Na tango oyo biso ne soto yebi tout sali mabe. Toke neka kosenga bolimbi se pa nzambe bisoko moni mutu pe azo pusa na pembeni na yo posa na ye ezali ke amona penza nzambe ngai na yo tokende to accorder ye to accorder ye chance wana ya yepe to zala sikomo pona ba oyo pe ba yebi nzambe te po ba oyo pe ba oluka nzambe to zala sikomo to kita avec humilité ba matela biso ba mona Jésus au-delà na pamboli motono sa kotaki na pamboli pe ba olanda sima na pamboli peuple de Dieu biso nyonso tout to la lobike na nzambe amona moko na moko apambola lisusu alandi message oyo apambola wa kotaki na réseaux sociaux apambola ba oyo pe ba kotite apambola ba oyo nyonso tu na mokolo lelo mutu na mutu nzamba yebi esika zali oyo pe ayebi message na tango rekomela ye atatali sikote maybe later akoya kotala nzamba apambola bino abondamment. C'était Angèle Kabongo tango ekoki tango nange koki annonce nanga nazo pesa ba mama na Irlande ba mama na Dublin tozo pesa le 14 mars même eza avant mais na pesi gak eza flash le 14 mars na Dublin journée de la femme. Oh mama yo zane loko oh yo koki ko passer ozana message oh koki ko passer pa ya ba mama na pa ba mama ozana message o etungisaka yo o yebi esika ko kolobela ngote le 14 mars 2020 tango ekoki ezo bengisa tous les mamans na Irlande makasi kana liputa babi mwasi ndeli puta data liputa na o malamu yaka na oyo na contribution na yo tozana posa nango mama tozana posa ya contribution na yo oyo yo monike ozana posa bato basala tango ekoki toya yaka loba tokoyoka yo toyebi kande nini nzambe ausunga biso yangwana mama kanga dati ya le 14 mars 2014 nzamba ko pambola biso abondamment nzamba pambola mutu nyonso tu apambola everyone kolanda natiki mon pasteur entre les mains de Dieu natiki église de Dieu centre évangélique la gloire de Dieu na maboko nzambe natiki église tout oyo ezo sambela nzambe na kombo ya nzambe munene na pamboli biso tolobike amen bye for now.